Banda kina biso sikawa tolingi koyoka liloba tokobenga wana Père Calix ako ingela bongo bandeko basalisi biso na loyembo po ya koyamba nganga nzambi. Liloba na yo, kolo Yesu. Liloba na yo, ezalinguya. Liloba na yo, kolo Yesu. Liloba na yo, ezalinguya. Na kolata yango lokola mokaba na loketo. Liloba na yo, ezalinguya. Kola tayango lokola mokaba na loketo liloba na yo ezalingo yo kali loba liloba na yo kolo Yesu liloba na yo ezalingo yo kali loba liloba na yo kolo Yesu liloba na yo ezalingo ya nganga nzambe Calix tokuzela yo kolo Yesu liloba na yo ezalikuya na kolata yango lokola sapato na makulu liloba na yo ezalikuya na kolata yango lokola elamba ana nzoto liloba na yo ezalikuya oyo kali loba liloba na yo kolo Yesu liloba na yo ezalikuya oyo kali loba liloba na yo kolo Yesu liloba na yo ezalikuya pepa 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 apre bande ko bolembi eh bolembi saki bolembi te botelema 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 toya balilo bazambe toya balilo bazambe beta bolala bolala bolala. La tayango lokola sapato na makolo liloba na yo ezalikuya na kola tayango lokola simbisi ye na nzoto liloba na yo ezalikuya yo kali loba liloba na yo kolo Yesu liloba na yo ezalikuya yo kali loba liloba na yo kolo Yesu liloba na yo ezalikuya. Le le li le le li le li le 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 li le le li le li le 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 sabe na biso ye na finale le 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 la boka la bota ye apona kinga le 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 bakongo ba begi ye zabia pungu le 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 swahi di balobi mungu di mwema le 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 kwatere balobi azaliza komba azaliza komba sakomba eza Coca-Cola yango te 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 papa calice te yango Coca-Cola yango te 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 te. Ah sikoyo tolobani bonsoir. Hein? Amen. Il est vivant. Il est ressuscité. Qui? Na veye oyo ezakaka na ba mama oyo baye baebi ko beta mololo te. Soki ba mama ba beta ka mololo bazalia wa betela mama Maria mololo ya bien. Sina Saint Pierre bayoka. Na Raphaël bayoka. Na Gabriel et Bayoka, et Kendeti na Saint Vincent, na Saint Pidis, Mololo na Biso Tobeti
to sali na to bu... ah. L'air batia kangeza la kamo boulou. Bon, vous comprenez ce que ça boutou, ce pétongo, yomoropona. Amen, amen. Bisambo biso to sali, nalingaki, yambote to salamisa, yambote to zonga, comme Jésus, moi aussi, je suis le fils de la Vierge Marie. Betana le moi to loloba lokola Yesu Kristo ngai pe nazala ka mwana ya mama. Amen, amen. Nalingi kaka bana na nzambe to zongela mama zokande oyo tokoloba ya mokepo ya mama tokosenga ye na suka ya rosario 2024 tika te mama akete akende pa petit Jésus a senge la yo kaka restauration. Pe sanga mena bien. Baki sa mena ngebu ngebu. Pe baki sa mena sante. Pe te la mokonji maboko na mololo. Pe mololo ya bien. Pe na baki sindenge na linga kantu. Tikate Maria. A senga epaya Yesu. Restauration. E restauration. Na tongo tongo alelo eba na, na libota na yo pesa ngame na bien. Restauration mi bale na bokuse tika te mokonzi alongo la yo na échec ame mayo na multiplication. Restauration mi sato tika te oyo yo mona kate mokonzi pesa yo miso o mona oye batama. Yamine malamu baboti na bino basala tika te salate elokota yo na se okende kolia na mesa ya mokonji lokola mefiboshe tavana aliaki. Amen, amen. E na suka tokoloba le puissant fil pour moi le merveille c'est non nani wana bete la mama maboko na mwa mololo ya bien. Tole kabana na nzan, to yeba, bako yebi sabiso, na oye tali mama, balinga, balinga te, yende mama o eklesia. Amen, amen. Na vandi kuna, kaka na biloko ya nzela singa. Na moni nde komoko, balinga, balinga te. Abibo sakana na eglise katolike te. Amen, amen. Mikuwa, ya papa liboso, Pierre, biso dozwa ki chance, naba viele tokeneki. Eza wapi? Yana nda zame na bangu. Eza wapi? Azali Pierre, elikola Pierre, beba tonga iglizi, likola mikuwa na ye. Eza na iglizi ni. Ososole loko na lobi ya. Azali mama wa eklesia. Eso ki tolobi azali mama wa eklesia. Mwana na ye. Balobi azali yaya ya liboso. Ya mokili mobimba. Kombo na ena ni Jez. Romains chapitre 8. 29. Biblia lobi na biso ni ya salanoki. Tokowe la tang. Romains 8. 29. Ya solo. Awa ayebaka bongo. Utokala. Aponoki bango bazala lolenge la mwana waye. Aha. Mpote Kristu azala mwana. Tikate na pokwa lelo. Na yozawa. Na wazola ndangana singa. Mokili mobimba. Yozala kaleki ya Yesu Kristu. Eso kozaleki ya Yesu Kristu. Na inayebiso na pokwa lelo. Seka siya pona yo bandakala. E bolingo ya yona Yesu eko kufa kata mokolo moko. Te. Mpwana nini? Jean chapitre 19. 25 na 27. Mon frère, ma soeur, na tongo tongo alelo. O sengeli o tuta tolo. Lo kola mwana na ye. Ngape na zalaka mwana mama Maria. Jean chapitre 19.
25 na 27 Bible na bina bisoni yaya Pene na kuruze Mama waye atelemi. Ok, Jazz. Nandeko wa mama waye. Très bien. Maria mwasi wa Cléophas. Tokei. Na Maria wa Magdalena. Tokos tokei. Emoni Yesu mama waye. Emoni Yesu mama waye. Pene na ye. Moye koli oyo akolinga kami. Mon frère, ma soeur. Moye koli wana. Yenda zalaki député mondial a représenté qui on a pesa ramena bien. Alobaki na ye nini yaya. Alobi na mama. Mama. Na wayo. Tala mwana wayo. Nansima alobi na moye koli. Tala mama wayo. Mete la mama ria maboko. Nanwe silite. Songi ya Bible. Banda kaka na tangu wana yaya lobaki petit tala mère tala petit banda kaka na tangu wana moye koli akamati ye ondako ya ye kakumuna abendi ye betela mama mabok kakumuna Olingolingate, lokola yaya lobi, yo, tozo yale nga. Yangwana ndeko nangai, kobo yaka kozwa Maria epai na yo, te. Longola ye, mobali na yope, le batye, angelwa yo, tondi gracia mukonjazali na yo, tala robota mwana, soki ndengi yo, shh. Makamangwe le kande. Nongu ya likole kokita long grâce à ta et aussi pa yo. Moi. Ah Joseph. Petala, ndekone Elisabeth. Oyo mokili mobima. Nalinga kango mon frère, ma soeur. Oyo baseka. Lia tondolo. Lia makalakonk. Lia evidabadi. Lia mabele. Bwaka soya kilo. Moto baseka ki asia komi na baseball ya 6 mois eloko nine leki mzambe na bokasi le rayo ki boye mosale li wanzambe esala mananga lokola mama marie mama amen motami bale chip one Tango Maria, hein? Abio ezangati. Na luka nengenini, na sila nanay. Na Israel loko la biso en Afrika. Mwa si azelo. Ndeko mwana mwa so bakanga kina mubali ya batu. Baya kine pa ya Yesu. Solution nini? Baba mene mabanga. Ndeni bakanga mwa si wana me bakanga mubali wana te. Pona kolba mwa si azakine sikate. Et tango ya zako kanisa, ndenga kosi debarese na Maria, Angelo albi Joseph, kobo yate, kozwa Maria, nanda kunayo. E batomana mi bale, okoki kozala Joseph, okoki pe kozala Maria, loba amen. Amen. Bakwem sa yusoba nan ansambi, Maria, akolata mosala mwa eklezia po, andima ki volonté ansambi, po ya kobota Yesu Christ. Toko zonge langote na sina santire bakomi ko comprendre. Olo baka obala Yesu e. Nani bokilo na yue. Eko kakumuna Jean kakumuna kiye. Tina senak. Amen, amen. Eklesia yambotango zobanda. Mera zala kiwan. Amen. Donc même na Pentecoste na lingaka liputa bandeko ya renouveau basala ka ya ba dessina mama zali na kati allez zonga bayo babino bana na ye amen oh nzima na ye bota kibana oh mesoka bota kibana poni baleka Yesu Kristo ba yakiko kaku na mama na bangote ososoli
wana bilorbi chapamba to landa bangote. Amen, amen. Et disciples bien-aimés wana na pokwa lelo oya representant kibiso bana na nzam yango na lobi ko boya kate ko zwa Maria et pai na yo zala Joseph zala Maria tolobi. Amen. Et lokola Maria akoti kaka bana bayete lokola mama pe akotambola kate akotomboka kate soki to sali mabe tango na za kobongisa mateya na zwe sika wana na bino mama wazaka som ayoke la kabiso mawa e bana na nzambe meme yo zo landangai eza na mbeto hopital eza na nda kolali to za kolandangai mama linga kate e azali mama te na ndeka ba mama akilelo bozo comprendre hein Maria azam mama na ndenga kileyo hein na ndenga batangu na biso oyo mama mama solo solo ezalite ba mama oya lelo nga kanzambe soka nga batisa bakoko nde ba yaka na bana me ba mama ba kede na bango mama Maria azalo kola ba mama ya ki leyo oya tangu na biso soko zalina miyoi soko zana miyoi akamadi munoko na ye alabendi kwa me oya lelo ngana kena benda miyoi te mama tango yole laka ye ayoke lako mawa e yango na obiti kate na poko alelo na intercession toko sala nyonso oyo bayaya banana rosario to sali veneration to sali adoration tika te restauration et landa biso tolobi. Amen. Et yangwana soki to tangi na Matthieu chapitre 12 46 ba koloba mokolo mosusu yaya sote ba bime oh yeswe mama na yo na bande ko na yo baza kozela yo libanda mama na nga na bande ko na nga banani ala kisiloboko effectivement abanaki na mama na ye pe na bandeko na ye lokola ba cousin biso na ba fri na Afrika to cousin zalite mwana tata mwasi mwana tata kuludu mama mwana tata le kazali ndeko mwana noko mwana mama le ki mama kuluta zali ndeko me bango kuna na poto nde baloba ba cousin bana ba cousine e pa na biso bazali bandeko e lokali boso bandeko ya Yesu Kristo ezali ba cousin na ye et lokami ba letanga la kisi loboko albi nani ndeko nangai oya yoki maloba manzambe pe atosi yango to oya tosi mwango mwanzambe to oya tosi mokano mwanzambe esika wapi basala kana Maria te nani ayoka ki maloba ya nzambe pe atosi ki yango kaka ososoli yangwana oyo nyonso akoyoka liloba na nzambe pe atosi yango balinga te akomi nde kwa Yesu Kristo e soko komi nde kwa Yesu Kristo mama ya Yesu Kristo pa komi mama hein bofingi mena yoki mama na yo. Amen, amen. Nani mokonzi yango na losembo butwa lelo mokonzi asalisa yo cordon wana ba mama hein motolo wana tango epusi bana na nzambe oyo soki mwana zali na kati alibu cordon wana nde pesaka oxygène cordon wana nde eliaka elesaka mwana communication ezali na kosenga yo kanga matoi etika te communion wana ezala yo na mama tolobi. Amen. Et par quoi bisa biso, mama zali capable, pe azali na possibilité, ya kokende ko aborde ene na biso, yaya na biso, ah kitoko yo wapi. Et si kapi mbala mingi na bakanabana na zam, nga kalikse na zali pe mwa na mama na biso. Me kome la kangamba la mosusu, soki na tomboki, na zaka na decision boli mbisanga na sali tubela, omoni likamboyo, soki mama yao ate. Na kolongola ngote. Amen. Pona nini? Nalinga kaye.
azane mwindu lokola ganayen akemba ponanga mama lucila o lolo adel oyebi ke soka ye ata konazana kanda soka talinga kalubika tata olandi eh liboso mama na bisonga na koma ka faible enyo sakoloba même décision on azo ki abo et ce qui coûte nga nazo que la mama na biso pona nini te to yokola oya boti mama ya mokonzi bakisela mama Maria maboko na mololo lisusu bete yango ya bien ya ba mama oyo babeta ka mololo et yango bakoyebisa biso bana na nzambe azali intercesseuse azali avocate ako sambe la kapo ya biso et na losambo lelo soki makambo eleki pasi eleki mikakatano eleki yebisa mama mama sambelela ngai amen amen aza nzambe te kasi biso tondimi mbala mosusu ntango toye na radio Maria sika nalobaka yango soko moni moto aza kofinga Maria azali impoli po aza kapable akofinga mama na bam nalobi mabe antu Nave ye alelo Maria asa la constat Yali kambo za kotungisa yo constat kakate akende koyebisa yaya pesa ngamena bien eso kapesi yangweza la situation moko ya honneur c'est-à-dire toza na place e pa ya yaya na nzela ya mama yo basi oh non na ebite soki bozo sentir eloko nga na oyoka osenga O sengate, tango Maria, tango zalaka na problema talaka. E deja sa koti sa ki dossier na yo. E nga na lingi na poko alelo. Se vre petit wana atreta kaba dossier, metika te dossier na yo. Meme zalaki na se, renversema e salema. Na tongo tongo alelo, dossier na yo, e zala liboso ya Yesu Christo, pe ape sa solution. Na lobiango na kombo na gaite, kasonote. Kaka intercession wana tokolo belangote nazako solola nasango Roger na we etali libala ya kana akota makambo kutu oyo na kolo feti kutu ayebate ososoli otolo bakaza na feeling feeling biso bakino vandi boye o santi ti batu kwenkuna wana Maria Et regarde na ye, et kokani na regarde à Yesu Christ. Et bango mi balé basa na communion. Et spirituel. Yangwe kosala te. Kosanga vino toloba kiango. Le loto zole la. Na seka kala. Na koseka mokolonini. Te, tokeni mama. Restaurer. Na seka tati. Amen, amen. Si ma moninga na lito yebise en tout cas mbalofo seka ta. Finaye, toza na bitumba te finaye. Loba fo se kata. Amen, amen. Ezaka randenge pona la mousa yo. Eba ebanso. Bakotale la mama, na veye oyo, ye bate. Ye moto, ami. Yenda metrizaka yaya. Ezali pe mama, nde, azala ki na se akuruze. Kota la mwana 33 ans. Oyo ba mama bolobaka. Malamu mwana kundanga. Est-ce que bozo yoka pasi wana? Engambe. Obiso pa ba, nalanga bakongo na bakongo ya babochi nanga ba bakankazi. E pa biso ba manyanga so ba binkazi. Doko zo mwana moto na ba kalite nyonso ya. Sikoyo nesika mwana kundayo. Yo kundi mwana. Amen. Bon, yora baba kisi lisusu kuna. Bino a Bible lo bibo ngote. Basongi songi. Amen, amen. Te, nanyon so wana. Eloko mosusu to kita. Oyo ya monaki. Po ya mwana. Ezalaika kesengote. Kasi azalaki kozwa yango. Azalaki komedite na yango. Oyo nabi sakabana na nzambe. Makamboza kolekela yo kotia na motema te
sokotie na motema etalio zafi acide anti acide calmacide simétidine phosphaligel malox polygel et non nocigel okokendetina amlo rapamba pe solution ezalite liboso ya situation oza kotungisa yo er moko tuna kanzambe simali kambo oyo nzambe olingi kolobelanga nini ebana na nzambe babiso bakalix na minute oyo tokomi na système ezongi lisusu eyana butu eyana moyi eyana butu eyana moyi pona nini soki azamo sungi na yo okobanga ka eloko moko te ena poko lelo le kanzela ya mama na nzela mama akoyebisa mwana e restauration ekolanda yo tolobi amen. Hey, ba oyo bazali bana ya mama. Yo motolobi ozali mwana ya mama na nzela ya Yesu Christ. Ndenge buku ya Galate 4:4 elobaki yango. Asengeleki kobota mwana mwasi. Tozi fever wana. Ba oyo balingi kozala bana ya mama keba keba keba. Apocalypse chapitre 12, 17 na 18. Yaya toleki. Bitumba oyo engalaki. Oyo Belzeboul, Beliel, le menteur, l'accusateur, le prince de ce monde, le Léviathan, le tentateur, le séducteur, Lucifer, diable, Satan. Alinga kalia mwana mama. Mama wana basusu balbi ecclesia bisoto lobi. Ha! Et soki akokaki kolia mwana mama te. Kanda wana na chapitre 12 Apocalypse 17 na 18 kanda akokaki kosimba mwana mama te. La Bible est claire. Satan a Belzebul, Beliel, le menteur, l'accusateur, le Léviathan, le menteur, le tentateur et consort. Kanda wana akoma kolanda bana ya mama na baye bato saka mokonji Yesu Christ. Baka ngangaite. Bana ya mama ezala kabanani ba catholique. Oyo nyoso tosi Yesu Christ akomi mwana mama. E Satana soko zali mwana mama akosepelaka ata mokolo moko te. Meme ndenge oyo ye na veye. Meme ndenge oyo ye na veye. Pino kana ba veye. Olala na yo te veye. Kaka na ba Maria. Babot. Meme yo mdozo la nanga na radio. Bato mozuzu. Bata me okanga radio angote. Ozo deranginga. Antu. Eza derange mate. Kanga yango. Oyo nyoso. Alinga ka Maria te. Azali mwana yangando. Babot. Tokita. Yango bako ebisa biso bana na nzambe. Nalingi lelo Maria ameka Christ petit tala eba oyo nyoso balingi kotele mela bomo inayo kanga yango lokola tata na bango na bakoliti na bango na bajan na bango na zuwa na bango basimba kama mate bakosimba pe yote loba amen. E ozala kamwana ya mama ozala kamwana ya mama soki situation na yo esuki yebisaye. Et ça n'a garantie. Basi ba yebi subizo na buku ya Genèse. Ba yebi saka nyoka wana. Yo, zela. Mwasi. Olandie loko na lobia. Koma kake loko mokote. Ndima. E yango kaka. Maria. Sala ye confiance. Seng intercession na ye. Pe comportement na ye. Elanda yo. Humilité, mikiti saka, zala moto abolingo, pe surtout, na lanaki Radio Maria en émission, moko na sima ya midi ya mboteto yawa, frère moko alobi ango, silence ya Maria, er moko, vandaka kimia, esika moko alobaki na kangaki ango, soko zomo na batu bazolo balo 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 ba mingi, seke bazali na boyambite.
bato bazalaka na boyambi balobaka susu mingi te batikela kanzambe asala oyo alingi soka kosalo gratana ye soka kosalo papala ye soka kosalo minkat ye soka kosalo galette ye soka kosalo golf ye soka kosalo shawarma ye soka kosalo cake ye soka kosalo mboke ye l'essentiel ozakara farine ozolandelo kona lobi hein. Amen, amen. Et quand le baka tendenge ni nga na za gratana na sionuka, ya za gofre, biso nyo stozaka na farine. Nzamba pesa kabolingo na oya lingi, mwanda mbozu yango, sepela kana yango. Koza la mutazu wate, peko lula kabaningate, tobeteli mokonzi maboko, na esika wana na mololo. E po ya konsuki sa, na oye tali maria, oya nyatinyoka, bana na nzambe na po kwa lelo. Yamboteto solo la kaka na moku seto sambela na o etali restauration nga na lingi na bolaito boku se ata kozali mingi te. Merci monsieur la bembole petit cadeau tikate bomo inabiso bana ya mama ezala Ave Maria. O comprendre loko na solo ba bomo inabiso ezala Ave Maria bomo inabiso koma Maria lo sako auti kote ya biso ango ba poso soki mine mobimba toza kosuki salelo e na yango bana na nzambe soki tolobi na bolai to bokuse mwandambo etali Maria e soki tolobi etali restauration ezali action ya kozongisa en bon état ya ko réparer ya ko rétablir enga na lingi otiki mbetu pe mbetu a bien. Amen, amen. Ba mzuba za na mbetu a kitoko eh? Obiso bana miketo za obenga mbeto adikisi mbeto adikisi soko lembi okeka ka me otiki yango atika denzamba kanisi la una sacrifice wala meme yo motozo la ndangai na radio olobito se la kaka mateya nzambe pa kanisi la yo. Mais c'est la bembo la sambeli na rosario. Yo zana prison d'une manière injuste. Nzamba kanisa yo. Amen, amen. Donc restauration na lingi kaka koloba yo na ngai. Mokonja zongi sela yo. Oya yo ba yiba ba botola ebunga ekenda. Et restauration pezala tika te nzambe ale isayo loba. Amen. Buko ya exode koyebi sabi sonin. Na exode chapitre 23, 25, 27. Ako benisa mapa sikate sima ya Rosario 2024 en octobre oyo ko benisa mapa ezali elembo a satisfaction nzamba na nzela Yesu Christ ako kisaba posa na nyonso loba. Amen. Abina ko benisa mai mai ezali elembo a bomoi sikate apesa bomoi na oya yonyonso kufa tolobi. Amen. Pe alobi na Israel bokonwe ko zalate oyo nyonso bango bakani na motema na bango mabe oyo babwa kelio yo Israel ekosimba yata mokolo moko te ena suka lobi na Israel ekomba kozala te ela kisinin obanda kali kambo osuki sakate okoma koyoka makambo mususu kaka na sango apertika asanza oyo otika pertika sanzo oyo soke rate omona pe rate te sima rosari sima misa toko sambela restauration ekoya etika tenzambe akamuisa passe ki soit tolobi. Amen. Restauration liboso ngana lingi a restaurer mabota mabiso mabota mabiso ezonga ndenge nzambe alinga kiango bana na nzambe nazako kata lelo mabota mabiso tokomi na traumatisme émotionnel na katia libota onyati muninga na musapi ebele ya makambo akobimisela yo ozoyeba te likambo nini na sali na mabota na biso toza kotala na lisusu te bana libota moko na teyi quelque part bana na nzambe na pesi micro mama moko alobi nazoko regrete tina lelo père bana nanga na bundini na bango na pasi lelo nzamba telemisi bango bangonde balekinga na mbongo etango tokola kibande konanga pe me likambo likambo nite
awa bana nanga ba telemi kikenene kikenene on kikenene on kikenene zua kanjema motema soke motema likundu eba tiki biso na biso bana libota moko bakiti tena bana nanga etango na zakolo baboye moto na kopesa flash tika te restauration et banda liboso na mabota na biso tolobi amen ba mingi bazana ba blessure intérieure ba soka likambo alobelango likambo sonongo yami balena mabota na biso bana na zam tokomi ko vivre na malédiction générationnelle bangonde balia ki manga mubesu biso tokomi ko yoka ngai ena Mathieu ba koma père biso tokoma na mulimo réclamation ya réclamation tala ndenge basala kama kelemba na bango ndenge ba rosisa amen amen soko moni ndeko molinga bia za koloba o mulimo réclamation zo landa ese kaza mutakala ba enyo so bazali na Yesu Kristo réclamation bo pia meme singana matembele kitaka eye ye ye soko komi likolo na ngai soko komi likolo ya libota na nga tika te devier enga na bakise au nom de Jésus makambo bakoko na biso na batata na biso basalaka tika bango mo ba silisa nango eko simba bana na nga te tolobi amen e ya misato le lo rupture e koti na mabota bato bakabwani yango na lingaki na intercession tokosala mokonzi a restauré libota na biso tolobi amen e restauration mi balai bana na nzambe tika te mokonzi alongola yo na échec amema yo na multiplication nazwaki ndakisa ya Job Bible elobi na nga bana na nzambe Job azalaki moto ya bosembo e na mokili oyo moto ya bosembo aleki Job azali te e makambo ekwelaka Job surtout na chapitre 1 bana na nzambe soko yoki yango ekamwisaka ngai oto bana bavandaki baza kolia na feti twatire kwei kaka nga moko na tikali nana sisi koloba te oto kende kolesa banyama kuna kake beteli bango kaka nga na tikali nana silisi te oh mon frère ma soeur yo olelaka poli kwanze ebimio na lokolo yeba eza na batu ba mona ba probleme na bomoi na bango koleka yo bazali loba amen ena nyonso mwasi na ye kuta bien tala ba Job oko kendaka kokumi saka tatozo salobo baninga ne kutu balobi na lingaka ngo aussi Job est dans cette situation peut-être asala ki péché moro quelconque ba yebi pete me bazolo zoka ne bana na nzambe nzambe asala kini ezala kina satana tamboli amoni Job ake koyebisa nzambe na moni moto moko kuna soka zoto sayo c'est parce que zo fulu ki sayi meka nzambe albizwai me mutu na ye kweya te enanyo sobana na nzambe na za kokata boyebili solo yango atikala ki kobimisa maloba ya mabete epa ya nzambe esuka suka ata salaki koyo kapasi alobaki mon rédempteur vivant loba nanga amen etango yo nanga toyo kapasi naliki koyebisa yo nanga ezali na mokolo moko oyo nzambe abongisa pona yo et d'ailleurs tu ne souffres pas et peut-être le seigneur est en train de renforcer ta capacité naliki na yebisa yo ba pasi mosus otozomona eza na ngopacité et er moko yo kaka pasi mais na sima ya pasi gloire à nzambe za kozela yo et kozelo kaka na tongo tongo alelo na sima ya meso yo au nom de Jésus et ba koyebisa biso nyonso Job restauration ezala kini oyo ya bungisaki suka suka na kotikala na boyambi na kotikala na bokonde a rekipera kiyamu restauration misato na lingaki koyebisa yo ndeko moko na kombo Tobi na kobetango lisolo bana na nzambe bayebisi biso azalaki azalaki moumbu na nini me ata ko azalaki moumbu azalaki na mwa situation ya bien alambi biloko alingi alia atindi petit Tobi kende kolukelanga moto moko azangi biloko akolia tolia
bana na nzambe boboto boboto nazo peso ndakisane salisa yo po oyebisa mama soki libota nayo eza la restaurer soko za na situation ya job longwa na échec kené na multiplication siko toye pa ya tobi tobi nini tika tenzambe a révélé les choses cachées atindi tobi ya mwana tobia mwana keko benga motoba ya kolia akomi kuna alobite na moni motekolo na biso akufi tobia tiki kolia akamati akeko zwe bembe wana po akunda ngobana na nzambe ba ministre de couragement na bomo inabiso bazanga kate mon frère ma soeur salaka malamu malamu egangaka soki mabela ndaka malamu pela ndaka pesa ngamena bien. Eh, akende kokunda mtu wana ekufeli akufeli kutusoka yebaki. Salama la mukolembate. Amen amen. Ekozonga tobia zongaki. Bakwebi sabiso na Biblia. Na posa kolie zate. Abitika pe mulunge na kende kolala na se ya nzete ya mangulu. Kota lalaki bolimbisanga ndeke enene liye. Et eux, le bin de Gomoro, pourquoi la direction à Misu? Pure Misu, point.